Bien papa, boni? Nga mpe naza bien, nde oza mwana ngai, naza kolia boye, naza na esengo. Ngai na mwana ngai Fredi, makambo maketu motu esalaka te, me toza na esengo. Bino auti kobenga biso ti bino bato ya mote leteri wana raison, ana raison koloba dv loterie oyo toza deux personnes. So nazali nga mwana, ninga loba biso bato un v loterie, encore toza mibale dv. Sikoyo toza misato, fo loba te trois fois loterie oyo eza trois fois loterie. Papa, nayi kobenga bamangobo ganie, nazwi esalinga esango na teke lupango. Lupango nanga ezalaka na Mbinza, naluki baclient na Mbinza, bamonani te, nalongo nango Mbinza, nake nango Bibwa, basombi me na mbongo moko ese kutu na Mbinza etikali libulu. Mutu tazomona baba oyebi, natiki loyenge, natiki nga mangobo, natiki mpenza lai, natiki lobi, nakoti bar, nabandi kumela masanga, nabandi kumela masanga, nabandi komela masanga, nameli masanga, nameli masanga, nameli masanga ko, nameli, nameli lisusu, naye komela kwiti, esali nga oyebi, nasa kwiti, nabosani mutu na bari, nabimi kingo vide, natamboli kingo vide na modele moko elekeli ngai. Toza mona, naza kolia boye, naza komemela mindele poso. Nga aza musulman, naliaka poso te. So eza poso mokana, kolia te mpona lisumu. So eza ya monene, na kolia, Nzambe ayebi ezalaki monene, yango ebanda ya kolia. Tusende nga sikoyo, naza kokende mboka nini? Ozokende Afrique du Sud. Aba, nazokende mboka nini? Po depuis naye bubengo tia esue oyo babengo na lingala gagné, tia esue. Na tota kombo basi. Otala kombo. Papa, ogagné. Nagagné. So nagagné mboka nini? Mpo nga na obule na okende déjà France, mindele bakusambwa lelo. Te papa, oki Afrique du Sud. Seigneur Jésus, merci. Ah, yes, yes. Jena jena, tuke mboka nini? Afrique du Sud, papa. Afrique du Sud. Na ndenge mabe te, moto adeve loterie, voyage ya bibo eza te. Eza te papa. Afrique du Sud, ata na ndoto na wakukende te. Yo ya posa vi nanga esukaka na ndenge baje. Bakende Afrique du Sud. Tala, moni so oyebaka ezalaki voyage Afrique du Sud, oyebisanga banda kala, nafandisa makolo na nga na ndako. Omemi nga mpo nakende Afrique du Sud na tala soki moni, soki voyage ya bibo ye ya masine ye te ya kikwiti, mieux vaut nakende kikwiti ki Afrique du Sud. Nga nakei, tala, nasundoli ye po elongi oyo na Afrique du Sud bakuyamba ye. Biso moto ozwa en charge kuna. Abozwanga charge. Tozwa en soki charge. eza ya masanga nima, bokozwanga charge na kondema ma Afrique du Sud, yebisa bango na mboka na bango. Mais papa, ogagné siko, okei. Nakai nanga nanu mwana te, mutu agagné mboka voyage, bozwa ye charge, aboyi mpe encore eza Afrique du Sud, bozwa yo, ozwi ndeko na yo, osangisi bango, buki Afrique du Sud. Mpo na ngai lai nakomo Nzambe noke voyage. Mais komona eza awa papa. Change kombo, change bakombo na okende esu te. Papa, nabe eza mboka nini? Eza Afrique du Sud. Afrique du Sud. Ah, mais nabe nakosoki na Afrique du Sud bato badayaka, eza solo? Te. Ah, te te, wana fombo nake su te, nesesele kofela na Congo Kinshasa. Oh, ngai nafanda awa. Te papa, okende kuna. Eh, jamais. Oh, père nanga boye, nga nakende. Eh, Bakombo na bino eza déjà awa. Nake su te, père nanga boye. Au revoir. Babisengi kuba boye kokende, ah bonga nakende mboka yango, tiki nanga kopo oyo.